Toza même moral te, toyokana te. Ah, yanga mobali boye, nga mpe nanoko nakepesa nsima na ngai. Ah, mpo nini ekoma majumelle? Bato basala biloko wana, eza ndenge na bango. C'est-à-dire nga na bwana nakoma majumelle, comprendre? Lidusu ekoma gaillard, po omoni oye position, okongunzama boye, oza pena ndenge babota, ndaka bandeke na français ni ofungwami boye, ofungwe, otie boye, so ofungwe na monoko boye, moto akotala pena, tali na kati pena, tali bangunya bangambu ni bangunya osakana, okutani eloko moko boye, sikoyo ozalaka ya boye, sikoyo yo osala eloko ti babe césarienne. Donc mona pena eloko osali pena, osali boye bakati, ozwa obimisa muki, bolimisa mpo na terme, ozwa mukinza, oyeba mukinza mosusu ya rouge bordeaux oyo ya gratuité, bima pum, oyo dossier ya Bowelani na président Kikedi? Ye te, président Kikedi ata yanga bango, ye nde na pota yebana nde te, na pota yebani te, ocomprendre? Na pota yebani te. Président Kikedi tozalaka na ye bien, président Kikedi tozalaka bien, mais moto afingaka président Kikedi ayebani te. Nga nafingaka moto, natiaka mo na nzela na ye, toboyaka nde bato te, comprendre? Nde namonaka petit na ngai Innocent, président Innocent, un leader, c'est-à-dire aboya président Fally, eza eya makambo na bango, c'est-à-dire koboyaka mutu te. Ah. Ndima mokolo ya mokolo. Oui, kope eye na ngambu na yo, tomona anosa nzoti lelo apesa bato bafie ebele, bazwa bajeep, baprésident Mbali Somo bazwa bajeep mpona anosanju, mpo azalaki na nini ya mama Olive, eyaki cope na ye. Yango wana biloko wana, il faut toyebaka nde ezalaka. Mbote balandi ya Ave Maria Télévision, boyei malamu na nzungu na bino ya masolo ya mokolo ya lelo. Donc nayebi ke bolela biso, biso mpe tolela bino. Tomesana kobeta masolo na mai matali actualité politique, culturelle, sociale, partout, tosimba domaine nyonso. Lelo Ave Maria Télévision elongo na Ana Stella, grand prêtre mère, toye lisusu tobeta masolo lokwa momesana. To bomesana na biso, tobeta masolo lokwa tofai na kati ya ndako, tokende kaka bongo, esala biso bien mpenza makasi. Donc merci mpona fidélité na bino, namona bamessage na bino, esanga bien. Merci mpona partage, merci parce que bandeko ya partout baokomela ngai. Avant na présente invité na ngai, na profite napesa bai oyo baosoutenir ngai na mosika mbote. Donc mbote na yo papa Clément Sosongo depuis Londres, bambote ebele. Donc merci beaucoup mpona soutien, merci mpona partage, merci mpona commentaire. Ka nde naloba ye, tomesana kobeta masolo na mai matali actualité, kasi lelo tokobima mpe na actualité, toye tobeta masolo na moko ya baartiste comédien. Nayebi ke bosepelaka na ye, boyebi ye, bolinga mosani ndenge asalaka. Donc aya kobunga te, ata mpenza ya kala, bambiaka bato bayebi théâtre, bato bafandisa masolo, bato bayebi lisolo ya maboke ya kati ya Kinshasa. Kombo na ye nani? Na opesa ye déjà mbote, nga na okoprésente ye te, bino mwa botala l'homme noir lo aspa bimisi, esenga bien makasi. Donc tala kaka. Matumboli. Reconnaître ye te, mais nameka mpe komeka kopesa nkombo na ye. Nkombo na ye Papa Zamba, wana ezali nkombo na ye ya scène. Donc boye mpe wana mignon, aza boga ntango namoni alongoli costume na obi Nzambe oyo su nani azongela na climat oyo ya kitoko boye. Nzoka papa Ewing, mbote. Mbote mama na ngai. Esengo ezali ya oyamba na plateau na biso. Ah, nga mpe nasepeli mpenza. Moni déjà ntango omoni, ntango moto apesaka moto invitation ya fête, seke atiaka ye na motema. Ntango lelo opesinga invitation ya kozala na plateau na yo, seke otiaka nga na motema. Moni esengo pene ezali na bino, mais santé mpe eza nango bien na ngolo ya Nzambe, malgré mondi tutu kaka noir ndenge olobi, toza na matanga quoi, toza na matanga na bandeko na biso na Est, na bandeko na biso bacomédien. Moni toza na matanga, mais yo oyebi, santé eza nango na ngolo ya Nzambe. Ya oloba kutu ya te, santé ya nango normal. Tokota mpe na masolo na biso mokolo ya lelo. Ndeko na biso Mélodie azali lisusu te, ça fait déjà presque. Quelques semaines tokende et programme déjà ebimaki mpona bayebi te. Donc déjà mokolo ya samedi bakokende kotika ye na ndako na ye oyo ya libela ya kofanda. Osala bino nini ya kotala ete ndeko bomesana ye na ye, peut-être ozwa temps otravaille na ye, peut-être pas, mais quand même oyebi kosala na ye bando kosala. Mais condoléance mpena na famille ya ndeko na biso awuti kotika biso. Déjà moni kokufela eza mpasi. Nga mona tokufela déjà awa grand frère na nga propre, deuxième na biso, Serge Zabudi, mpo biso toza famille, toza famille Zabudi. Déjà 4 mois yango déjà yaya na mabele. Yo yebi kokufela, nayebi tani atiki lisusu mwana yango. Moni eza mpena pasi, malgré nazwa temps ya kojouer na ye te. Moni bato misusu bazalaka, soki moto akufi, azalaka bien, azalaka boye na joue na ye, photo photo te, image image te. Ngai nazwa temps ya kojouer na ye te, mais nazwa temps ya kotravailler na groupe oyo azalaka. Moni nazalaka na groupe ya na Chic Choc Loyenge wana, seri wana président Ngadiadia. Napesi ye bambote ebele, président Ngadiadia. Ntango ake Poto, atiki Apo, atiki président Apo na président Jani. Bango batikalaka, tozalaka na bamepela, bakoko seigneur, baprésident Vie de Loin, bapapa Moselu, bapapa Moniere, tozalaki pene ebele ti mama Mao oyo ayaki kokota na misu na nga ntongo awuti groupe Simba. Te, wana koloba te. Omoni biso owela te, parce mabe ya mboka na biso ezalaka nini? Mosoki asali succès, bakomisi ye grand. Moni, mais batalaka mpe expérience, expérience ekontaka, expérience ekontaka. Lelo oyo tomona, lelo bamisusu baboya omwa musicien oyo, aboya musicien oyo. Omona motu aseka succès lelo, aboya motu oyo akaka kokutana maka. Moni eza mpena bien te. Yango moni mpasi wana tokokabolaka na bandeko. Samedi mpena tomonana ebele ya kokabolama wana, ndeko na biso wana bacomédien. En plus, merci mpena, na apesi mbote na Bina File, mpo Bina File atikaka biso te. Bina File mpe alanda biso bacomédien, mpo tomonaka na nani, Pi Roger mwana mboka, batikaka biso te, balandaka biso partout oyo baartiste ya comédien bakufaka. Yango moni napesi bo bambote pele, tomonana mpena samedi, ekozala bien makasi. Merci beaucoup na Bina File mpona soutien na yo. Baimage epanzanaki, totali mpe tomoni, tocomprendre ke oza mpenza, oza motema malamu, ofana na bango. Esala biso bien koyeba ete eza motu moko boye aza kote asoutenaka biso. Alors ndeko Wi, oyebaki Mélodie na mosika, bien sûr. Est ce que vide oyo lelo ndeko Mélodie acréé, parce que ezali vide, aza lisusu te, est ce que ezala comblé? Te, ezalaka déjà, c'est-à-dire atikaki déjà vide ya kala. Moni akendaki kofanda na mboka ya libanda. Te, oui, vide ya ye moko personnel eza nécessaire, comprendre, mais vide ya kojouer mpenza, bandeko mosusu bazali bakojouer, mais déjà atikaki biso na kojouer, déjà akendaki kojouer na mboka libanda, na Brazzaville déjà. Mais kozanga ye eza kaka mpasi. Tokozwa te exemple lokola mama na biso, exemple Ebakata, ajoue place ya Mélodie, ekesimba te, ou bien bazwa ya Gabi, ajoue place na, ekesimba te. Motu kolo eloko azaka kolo eloko. Ndeti ngai Ewingi Zamba, nde nalongola bakolo ebele. Zila okobunda, ata olongoli pantalon, ata olongoli culotte, ata olongoli chemise, okaleso. Mpo namona bandeko mosusu na Poto bakomosa concours nango, mindele bakomosa mpena concours ya kolata bakaleso mbangu mbangu, olati ye, batie bacarton mpena oyo alati asisi, azwi cadeau. Mosusu namonaki, mosusu balati babody, so olongoli, olongola body mbangu mbangu, olongola, obwaka. C'est-à-dire c'est Ewingi Zamba, comprendre wana déjà. Lelo soki nga lelo naza te, mpo ozala nga, mais il faut ozalaka nga. Moni ata olongoli kola, namonaki ve nanga si mise, napesi bambote ebele na papa nga Ntiakala. Ntango bakendaki makambo ya gouverneur na biso Gentili Ngobila, bamoni bandeko moko boye, bacellule na nga, mpo nasali mpe cellule, bacellule na nga, bandeko moko, bandeko na biso basalaka bathéâtre ambulant oyo basekisa na bafeti, na babebembe, na babar, comprendre, balongola bacoupe vesi mise kuta gangi, botika ye bor ya Zamba, ye baka Wingi Zamba, botika nga kuta. Ayebisi nga na tournage oyo tokoti na nga bia vetika, ça veut dire eloko ekoti na sentir mpena, eloko ekoti na loni nde tomona bapomba, bapomba babimi ebele, ota bamobikisi babimi ebele, omona basango babimi ebele, oui, omona bapululu, oui, c'est-à-dire eza bien. Mais soki oloko nasenga na bandeko na biso wana eza nini? Reconnaissance. Ndima DJ mokolo mbongo napesi yo bambote, ye mpe nazalaki reconnaissant envers nga. Ayebisi nga, ah, po baza na bamboka moko ya Este, baza na baspectacle kuna. Ayebisi nga, ah. Président Zamba, naalia mbongo na bord na yo, nakomolongola soko bacoupe. Moni moto aza reconnaissant, aza mpe na succès, mpo kondimaka motu moni esalaka bien te. Mais soki okufi, okei, eza yo te, yo mpe so odaye, okei, yo kasi yango nalobaka, batonga yo, bafinga yo, mpo oza na étoile. Moni so oza na étoile te, moto akotongo te, afingo te, atyoka te, mpo oza na étoile te. Mais so oza na étoile, batongo moko. Merci beaucoup. Ouais. Donc tokende yango bien. Olingi kombwana mingi wa koma papa, koma papa na nga aboti nga, papa René Zabudi na mama José Sudila, babengaka komo Ewing, komo na nga palais. Mais nga alinga siko kombo oyo bapesa nga ya maboke président, mpo nga akufela baprésident misato. Naza papa orphelin ya baprésident: président Kidiamfuka, papa kanga président Kidiamfuka, groupe Salongo oyo asalanga Ewing Zamba, nazala mama Mindondo Solange, président Mundangandanga, comprendre, na président Kiro, nakoma na 4 orphelin bapapa. Alors tokende rapide te na mwa. Te, nazali. Obanda mpenza théâtre ndenge nini? Ezali ndenge nini? Olali ko olamuki, obinga mpena koma artiste, to ezali pena eloko ezali kati na yo? Oui, nakoloba nga mpena don na nga mpena kati, c'est-à-dire ntango na ndosala makambo mosusu, nanomona yango don. Nga mpena danse, nga mpena danse, ça veut dire, ah oui, nga mpena folklore. Biloko mona nasalaka, asala mama Mindondo ntango akufaki: yo kaka yo koko, yo kaka yo koko, ya solo lela moweyeye, ya solo tiki libota mawa ye, ya solo tiki libota na yo mobimba oye ye mama ye, ya tiki libota mama wa na muyanzi. Muyanzi me nakotala kasi te, muyanzi akotala mongo ye kokolo moseke kana mobina maifoko bonyoma, mobina maifoko bonyoma, mobina maikolela ngomo boyelanga make masambo na betela, okomprendre. Na kati na groupe ya mama Mindondo ya bale, nazalaki un mona ndosala balead, c'est-à-dire naza mpena motu oyo nawuti na monde ya musique, nabeti bale grand jogo mpe kozwa koavanti te, nabeti na Kimwaki na Juveni, oui, Kimwaki, Joel Kimwaki, tobeti na Juveni na bandeko nyonso ya Lemba bayebi équipe na biso Juveni, bayebi Dauphin, bayebi Sapatra, mpo bapapala nabeti na bona badauphin, comprendre, bakimoki nabeti na bajuveni, c'est-à-dire na nobeta bale, naayemba, naabina, naatanga mpe nciki ti nakomosala mpe théâtre. Ça veut dire théâtre nakomi kosala, nasekisa na babebebe bebembe ndeki soki naza te, soki ebembe wana ngai tozali na masanga moko, Didier Musungi, Didier Musungi Tangoi yazalaki. Soki toza, soki toka toza na dei wana, so toza te, baola biso bapale biso 2 heures moto osekisa ti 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 naoyeba ntango na wana bosanaka te wana okota sikoyo na groupe théâtral, ntango bagroupe ya Lisboy basali, Lisboy basali, Lisboy ya bango ya bamundweri banani, malema malema mwa malema malema mwa nga bisa basiko. Naki kota sikoyo na groupe nde naki kota sikoyo na groupe théâtral, na koti ya groupe théâtral ya papa na biso, papa nani, Kidiamfuka, ya groupe Salongo, moni mpe mana kimia. Adita nakoti formation, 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 formation ti toye kolongwa. Papa Kidiamfuka yo boma groupe, toye tosala groupe ya Zakari Bababaswe, c'est wana fait vert, nakomi na tembe tembe na comprendre, tozalaki déjà ntina tamboli. Oui, nga atravaille mpenza, c'est-à-dire moi lelo art ebeba mosu aba théâtre, groupe ofele, groupe ofele oyeka lelo, oleki mpe kaka lelo. Ah yaya, mponi bobebisa mosala yango? C'est-à-dire biso ozalaki mpena oye, otie mpena demande emploi na enveloppe, otie na mbongo na yo, oye oluka mosala. So ozwi te, obeya basala otesa. So ozwi te, okota mpe groupe te. Nga akota bongo na travail ya bongo, comprendre. Soki oyebisanga sero wana demande emploi, soki okoma papier de te, esali mpena boye, etengami lokola avion, oye nango botanga mpona alukaka boulot. Oui, mais lelo théâtre ebeba, théâtre lelo ebeba. Moto mosusu, c'est bon, c'est bon, c'est-à-dire na wume mpena na monde yango, na travaille pas président Ngadiadia, na travaille pas Mundangandanga, na travaille pas président, na travaille pas ya na groupe Feu Vert, na travaille pas ya pa Mami Ndondo. Ezalaki théâtre te, ezalaki ballet, ezalaki ballet, mpo théâtre mpe ballet mpe eza théâtre, ballet théâtre mpe ezaka ballet. Na travaille mpe susu pa président Kiro, na travaille pas président Ping Pong, nakuta bapomba. Bakwikwi baye na nsima na biso, mpo nga kuta bapomba bakisimbi ntongo balungwe, biso toyaki. Nakuta nakende so na presque bagroupe mo ebele, naye otravaille siko na groupe ya groupe na biso ya église ya La Gloire de Dieu ya pasteur César Bongisa Mongindo na mama Nisette. Bango nde bapesi biso mwa visibilité, tooleka na Main TV ba 2005 wasiko 2005. Ta sikoyo tona ba 2005 wana tondoleka na baémission ya nayebi ntango ndeko na biso Saisa ya Longwe paka Diombo na ba 2001, tolekani mission moko na Grand Hôtel ya directrice oyo ya antenne ao Jing Nawej, mama Jing Nawej. Toleka na bango wana sero wana, gouverneur na biso aki Jacques Mbunda. Ocomprendre, ba 2001, mama nga na mbiaka ya ndenge na kati mpe nakomela nga. Omoni motema na ngai ya Yesu ezali mpe ya théâtre ezali, comprendre? C'est-à-dire biso owelaka te, tobetaka histoire, besaka mpe banene na yo esala bien. Kowela succès te, expérience ekontaka. Oui, mais na nga mpe na respectaka mpe bango, bato baza na succès mpe na respecta, nabengaka mpe wa président. Oui, na respectaka bango. Yango omoni toboyanaka te, c'est-à-dire nawume mpenza na monde yango mpenza, nawume. Alors inspiration ya kolongola makambo ya bapantalon ebanda na nde euta mpe wapi, banda ndenge? Te, nga aboyaka te. Moni ntango tokola, toyaka na masa moko boye, masa moko nde osekisa fort, masa moko likala. Ye mpe azalaki ye moko omoko boye, ye azali na bapyjama oh. Avec boye kaka ya baventure tinga idéologie oyo ekomemango loin. Kasi na beti yango mpe na tourneson, c'est-à-dire nga mpena nde naye na idéologie mpena ya kolan longola, sala boye, bunda zela okobunda. Eza inspiration nabakisaki so nini, oyebi, mpo moto azwa inspiration oyo, ifo azalaka moto aza na makambo mare. Natali nga eza na ba bitumba mosusu eza na baquartier, oswani na balabala boye, babunda na moninga, me yoka elongwa bilamba na ndako mpo olembisa moninga, olembisa moninga. Ntango oya mo, ntango okelongwa bilamba na ndako, okelongwa bilamba na ndako, ntango ozoya, oya na bafamille na yo, bayeba zamba abunda, boya wana mpo bapekisa bino. Me nga mpe nazaki inspiration eyimba moko te, zila okobunda, mpo ntango naloba makambo oyo, Sezobol, César Ngabi, masala nga ranta, bayebi makambo na aloba o bango, bayebi baidéologie oyo, comprendre? Oui, yo zela kaka bamaître Gunter na Junior Kalunda na Japon, bayebi makambo na aloba oyo, comprendre? Inspiration eyelenga bongo yango wana lelo mpe epesi nga makambo mpaso mpe nazali na makambo te. Ah, yo mpe oyo oluka nga, taka yo mwasi kitoko boye, bamona tai, tala journaliste monene azala lisusu te. Oh, yo mpo na plateau kiti ya moke, siko bofande, nafandela boye lokola bato wana, okamwisa bato. Merci beaucoup Nzamba. On comprend biso, donc eza ambiance ya nipa ya na Ave Maria Télévision. Alors Nzambe, esako ndenge nini ntongo omonaka yo mpenza bord na yo nde olobi? Bord ndeni? Bord teya na bord boloba mabe. Ah, style na nga ne mpo bibord na yo, eloko nosalela bato mosusu bolelo bambongo bali koreconnaître yo te, esako ndenge? C'est-à-dire namona yango mabe nini ya liboso, nano ozwi eloko ya moninga me oza reconnaissant te. Omoni, kozala reconnaissant ezalaka bien. Ntango lelo bino bolio boye na monde oyo, botala bamama biso, mami Ilela, to bondima bango, Nzambe epa apambola yo, comprendre? Mais lelo soki yo komoboya mami Ilela, même moto oyo asepelaka na yo aoza aza orgueilleuse, comprendre? Mais to yo ondima bato wana, esalaka bien. Naasepela bandeko nde nasali école, nde tomona basankara dekuta basala baekole, nde biso mpe bowingi Zamba toye tosali baekole, zila okobunda. Pantola gaillard, nasala ya cellule ya gaillard déjà, nasala déjà na de cellule na de idéologie ya pantola gaillard ve nanga modero ya, pardon, de ve nanga météo alanda. Alanda, oui, alanda ve nanga ndo jouer na pantalon mosusu. Lelo oyo ntango ewing Zamba ye na site ya mbata gaya, ato te coupe, mais coupe na eya ti awa ti eya pantalon, ato te pantalon gaya oyo ada monene, ati eloko monene, bazo na idée wana te. Ata natalaki suve, akomi alungwaki, akimekimi, akitisi pantalon, akitisi ko coupe, atiki na siki nga bita alandika obunda. C'est-à-dire tozala reconnaissant malgré yo oza na nkombo, ozwi eloko ya motu moko boye aza na se, ndima esalaka bien. Kofi kutu, président Kofi, hein? Olomide. Abeta bwaka saisai, nzembo na miziki, nakoyemba, nakobina nzenzenze, abwaka Fiston Saisai, andima Saisai, hein? Werrason abeta na motoki boka Saisai, andima. Azwa boko ya lisusu ya Pululu oyo ya nini, nzembo moko ya Pululu nini, danse moko ya Pululu oyo ya bo mo boye, ya bo moko ya Pululu, même ya nani, Félix Wazekwa, moto aliboma aliaka na fulu, bandima bongo. Siko biso bato oyo toza kaka bongo, tondima bato te. Mpo ani moto abeti bord na ye, hein? Faut kondimaka, esalaka mwa bien. Alors Zamba, bato ebele baoya na théâtre, baopropulse, mais d'un côté bato mosusu baomata te. Oza cause ya nini? Obi ambiaka, mais so otali baida baye nsima na yo, bananda baye nsima no, quand même bazwi vitesse moko, bake mosika, mais Te, bawela yango te. Félicitation na bandeko baza na succès, na Damastor e tout te denda. Félicitation mpena na bord ekotaki na, félicitation mpena na Aïda. C'est-à-dire elo bawela yango te, ndeko na nga. Succès ya pasi, succès eza pasi ya kosala baventure te. Bandeko mosusu bakoki na ye tatiki ebele, tosala boto bana ba mosala, bakoma basoda ebele, bakoma bamaçon, ocomprendre? Oui, ebele bakoka makambo te, basimba mpe bakisi, comprendre? Ndo biso tobunda, tofélicité bandeko baza na succès, towela yango te, mais reconnaissance kaka. Kokasa te soki oza na succès nde oleki bato wana te. Ata lelo mama Olive abengaki yo, ata lelo mama Denise abengaki yo, ça veut dire kolanga te oleki baninga. Nga mpe nakoza cope moko boye mpe mundele moko boye, président ya Chine akomi banga za, c'est-à-dire nakomema mpe bacomédien na ndenge na nga, nde mpe ndenge yo mpozi cope wana na kishinois, ocomprendre? Ezalaka bongo. So ozwi occasion ya bapesa ko liste, omema bacomédien, eza te yo nde oleki bato, non. Kope eye na ngambu na yo. Tomona anosa nzoti lelo apesa bafie ebele, bazwa bajeep, baprésident Mbalisomo bazwa bajeep mpona Anosanju, mpo azalaki na nini ya mama Olive, ezalaki cope na ye. Yango wana biloko wana, il faut toyebaka nde ezalaka. Biloko moko namoni mwa conflit eza trop na kati ya monde ya théâtre. Finalement bowelaka nini? Te, toya baeglise moko te. Église moko te lakisi? O yo de omona moto ya katholike na moto ya kinzambi-nzambi bayokani. Bato ya katholike mpo esambela kinzambi-nzambi, ah, wana binzambi bo binzambi-nzambi ekuta kombo wa wapi? Mpo na katholike te. Bato ya kinzambi-nzambi mpe bakongo loba moni bato ya katholike basambela bikeko, bayokanaka te. C'est-à-dire nga na bino soki toza même moral te, toyokana te. Yo boya koteka fela. Ah, yanga mobali boye, nga mpe na noko nakepesa nsima na ngai. Oh, mpo nini ekoma majumelle? Bato basala biloko wana, eza ndenge na bango. C'est-à-dire nga na bwana nakoma majumelle, comprendre? Lidusu ekoma gayard po omoni oye position okongunzama boye, oza pena ndenge babota ndaka bandeke na français ni ofungwami boye, ofungwe otie boye, so ofungwe na monoko boye, moto akotala pena tali na kati pena tali bangunya bangambu ni bangunya po ofungwami monene. Eza eya mosala na bango, nga nakoki kokotamama na bango te. Mais nga na boya na nga, nga aza na famille na nga, famille na nga toyebi Nzambe. Talaka bano babotami na katholike nde Paulin Zabudi ya na nga, Irene Zabudi ya na nga, Dorine Zabudi ya na ngai, bana biso Falon Zabudi. Toza na makambo oyo bapesa biso na kati mpo bayena biso badirigeant bachorale esanga. Sikoyo noki ezwa osakana okuta ye lomo boye, sikoyo ezalaka ya boye, sikoyo yo ozala ti babe césarienne, donc mona pena eloko osali nasali boye bakati. Comprenez le cher internaute. Oui, mosala mutu ya mosala mutu, nga kokota na misala na bango te. Toya église moko te. Nga ta bato mosusu bamoni nga nzonzingi te, omona mpasi. Mosusu alobaka e Zamba, namona nzonzingi te. O nabia nzonzingi eza nini? So lelo nga bake benga na groupe oyo, nake jouer na groupe oyo, nake jouer na groupe oyo, malgré oyo baza na basuccès te, eza nzonzingi. Nzonzingi faut kaka ve nanga Modero azala ese pourquoi président nga nani Fiston Saisa azala mpo obenga nzonzingi? Non. Mais namonaki osala ya bagage ya bavideo, esala mpena bien. Oui, nzonzingi nyonso eza nzonzingi. Eza video azala te nzonzingi, comprend? Nyonso ezalaka nzonzingi. Bamusicien kutu aye na répétition moninga, aye na concert ya moninga, bake nzonzingi. Nzonzingi faut komona kaka, omoni kaka Aida obi wana nzonzingi, omoni kaka Bellevue obi nzonzingi. Non. Tolongola complexe wana, eloko eboma biso, complexe. Oh, tomonaka bango te na baeste, bayebani te, baza na basuccès awa. Nzambe nakoso te. Oh, eloko na aloba, président Mabanza ayebi yango. Baza na basuccès awa, eza bakoma bato misusu, tanti Linda, Brifi la Merveille, tokenda este, tokenda este papapapapa. Lobi jour mosusu, bandeko mosusu bakei mpe bazwa mpe lokola basi, bakobenga motu wana oyo tanti Linda losaka. Oui, baza na bakombo awa, naboyi bakombo na bango te, mais mosusu bayebani te, biso owela yango te. Ompa ndeko na nga oyo olia lipa na yo, eza ya yo. A tika moto adame badi na ye awa. Merci beaucoup, Nzamba. Donc owela nini? Okozwa, okobimisa mukinza, bolimisa mpo na terme, okozwa mukinza, oyeba mukinza mosusu ya rouge bordeaux oyo ya gratuité, bima pum, oyo dossier ya Agaye. Merci beaucoup, Zamba. Alors naloloba, bowela nini na président Kikedi? Ye te, président Kikedi ata yanga bango, ye nde na pota yebana nde te, na pota yebani te, ocomprendre? Na pota yebani te. Président Kikedi tozalaka na ye bien, président Kikedi tozalaka bien, mais moto afingaka président Kikedi ayebani te, comprendre? Nga mpenza te, ngai nafingaka motu te, nalobaka vérité. Ngai mpe nafingaka motu te. C'est-à-dire soki nabandi kofinga bato, elakisa omoni kofinga ezalaka arme moko ya faiblesse. Soki nabandi kofinga, ezaka boswana na mutu, ofingi mutu momo, ebema mama na yo, okomi déjà na arme moko ya faible. Oui, tika mu na silence wana. Ata nga nafingaka motu, natiaka mu na nzela na ye. Toboyaka nde bato te, comprendre? Nde namonaka petit na ngai Innocent, président Innocent, un leader, c'est-à-dire aboya président Fally, eza eya makambo na bango. C'est-à-dire koboyaka mutu te. Ah, ndima mokolo ya mokolo. Oui, ndeti omona miso, nasala émission awa na Bandal na la Merveille, namoni président na biso, président Amarula, hein, DJ Amarula arépété awa ndenge abeta balongolaka poso baliaka. Sikoyo tomona mosusu oyo autobima awa, ba DJ Zombi wana, aboyi so Amarula, yebisa oandoki ou bien mama ya bino, papa ya bino baboyana. Merci beaucoup, Zamba. Te, tondimanaka, esalaka ndeko na Nzambe likolo, naloba makambo nakosa te. Ntango okutaki mundu liboso, omoi bato mosusu, ye mutu atalaki moninga wana, apesaki ye groupe, akoma bongo. Mais soki oye ozwi mwa succès, obandi sikoyo koboya mutu wana. Yango omoni nga Nzambe, moko mosusu Nzambe abi Zamba sala mokili na yo, bato nyonso nasala bango awa. Oboyaka mutu boye awa, monoko eza te, libuni ya libundi natio monoko, nasala lipeka bananga mama. Merci beaucoup, Zamba. Comprenez, chez internet, comme dans la suka masolo na biso, tokozisa boye te, masolo ya groupe ya ndeko, tomona na terrain te, toyebi ke ndeko. Te, nga tibeta so bale te, nga tika bale terrain na te, terrain na théâtre. Ah, nga mpe heureusement asala théâtre te, mpo bato mosusu bayebaka te. Omoni ntango oyamba bacomédien, il faut tunaka bango badéfinition. Omoni bamisusu, biso to tobandi art, bapesa biso bato, bazwa biso bana yina, bazwa biso bana yina, comprendre? Bazwi biso na bana yina mpenza, bana yina balakisa biso bateya biso théorie, mpo tokomosa pratique, c'est bon, mais théorie ekota biso. Moto mosusu aleka na TV, mais akoma groupe théâtral. Théâtre eza salle nde sokaka place toke kosala baspectacle, place toke kosala baspectacle, yango wana tokomaka groupe, tokomaka théâtre. Moto mosusu atune osala nini? Onga asala maboke. E yo pêcheur, yo tekaka maboke. Maboke eza nkombo ya mutu. Omoni, eza lokola groupe Salongo, eh? Ezalaki na ve moko banobenge maboke. So nde ezalaki nini, ako azali na succès, baba maboke ebandi. Yango moni etikala mpe bongo, bata maboke. Lelo moto mosusu abakana tuna bango définition théâtre, misu ayebi te, asa théâtre mayebi définition te. Todike masse, mais yo obebisa masse, mpo ngai nayebi définition ya théâtre. Eza badéfinition eza mo ebele. Miso alobaka la vie actuelle, miso abi la représentation français passe, la représentation grammatique d'une œuvre acoustique. Miso balobi la miroir dit société pour l'éduquer la masse, mais soki bato misusu masse yango badikaka te. Eza nde mwana bapasteur, pasteur bolimisanga, pardon mpenza, pasteur ayebisi bandimi. Naza na besoin 10 personnes bakabela Nzambe $100. $100, $10, $10, $10, $10, 10 personnes. Mais sikoyo bandimi bakomi 15, ese pasteur azongisa 5 wana. Eza lokola motu bayebisi ye eza na jo mo boye mare nabeta lisomo, eza na jo mo boye yaka bapesa conseil, eza na jo mo ando osala andomela tumbaku mingi, atiaka tumbaku, atiaka tumbaku fort. Siko le jour oyo asombaka tumbaku, abosaki kosomba tumbaku. Siko chez bango courant ezalaki te. Sikoyo atali mpasi, atiaka tumbaku, tumbaku eza te. Abi te, nake kosenga ndeko na nga mwa boye, mwana atiaka tumbaku. Aye kokokokokoko, nani rantaza rantaza o te ranta alali. Ayesi papa bango te, apesanga tumbaku nena boye, fana tia tumbaku na zolo. Papa bi te, zala ata na chambre ya mwana, soki akomona tumbaku. Papa kaka ezali molili, akoti kaka loboko na chambre ya mwana, azwi eloko moko boye bakanga na papier na chasse. Ye mpe ayeba ete nzoka azwaka nkoro. Encore père wana azalaki na soif ya tumbaku. Père azwi kaka, bapesi yango, baka na nkoro na zolo, baka nkoro na zolo. Ala mokana toko boye, tala zo etimbi mpo ani. Eza bamanque ya owelela. So na babengi yo te, owelela te oh. Merci beaucoup. Opesi biso programme te mpona groupe? Te, groupe mpena lokuta mabe te, nafandisaki yango. Nafandisaki groupe pomoni bato oyo todikaka, oyo tolakisaka mosala, bazalaka baingrats. Lelo nga abimisa mbongo na nga chaîne, abimisa mbongo na nga bamakambo, omona biso répétition boye, anéglige boulot. Moni yango mona afandisa ye bango mpo naotaki kokufela déjà décembre. Awa masolo déjà eza kobanda déjà. Yango moni nasengi bandeko nyonso basoutenaka baartiste comédien. Président Abedachou, président Abedachou, yo oyebi. Tala, président Abedachou, eza na bato mosusu basalelaka compte na yo. Babedachou baebele. Nga mpe ezalaki jour moko boye na binda ye, natinda président Abedachou nini, nakoti na officiel, nzoka bapesi nga lime mpo Abedachou jamais atindela yo mbongo, atindi yo okende na nini wana mpo opesa $30 mpo baregistre yo. Président Abedachou, nayebisa moto wana nga Abedachou asala makambo te, landela bato wana bafingisaka nkombo na yo. Napesi président Eric Mandala, Eric Mandala mbote, tete nde maboko banke petit na Bandal yeyo. Taka biso na biso, nazalaki na Sundi, nakomi sikoyo nakomi na Maduda. Yo oza na Sundi wana, comprendre, yo oyebi to Torino, moto na tembe, la Pulga, Héritier Watanabe, napesi yo bambote ebele. Yo oyebi tobunda kaka mare. Tokomi na suka, maloba suka. Maloba su. Oanticipe déjà, opesi na libanga, nayebi te so ozala bato mosusu to. Wa lokuta mabe te, so natie loboko boye, seki nazwa papier. Bolimisi mpenza bato basololaka te, tosololaka mpe te. Bandeko na nga mingi bazalaka, okomeli ye po répondre yo bulo lokola yo osengi mbongo. Non, tobwakaka bino na si na reconnaissance eza te mpo okabelanga million, okopesanga mbongo te, nasomba immeuble esalaka mwa benga. Tozalaka reconnaissant vers bino. Na bose te, JP Mbala na kati ya Finlande, JP Mbala, bambote ebele. Mago monanaka te, encore tindelanga tablette na 2016, ti lelo ezali, naza reconnaissant. César Ranta, César Ngabi Ranta, nakufelaki, otindela nga mbongo na reconnaissance, comprendre masala nga nabosani te. Balobi sere na nga Kati Wawa Bosenge, Kati Wawa Bosenge, otindelaki nganga mbongo na reconnaissance. E Falon Zabudi, police de la presse congolaise, balobi petit na nga na mpe na mwana aza na poto, aza mpe chroniqueuse lola bino, mpe akoma mpe DJ, akoma obeta babiloko na ye, la reine de Lion Falon Zabudi, napesi yo bambote. Nabosani te babi Kabu ya Fuluntoto, animateur ya makasi. Babi yo moko oyebi mwana mabele, mombele ngaba ne tombera jamais, Bandal ne tombera jamais, mabele bakoko. Nabosani te Ndoshima Mido ve na nga, Ndoshima Mido, yo oyebi masolo tosokolaki. Edi Vuvu, Edi Vuvu, motema ya babi, motema ya mare na biso Megan, papa na Bridgerton, tala kombo monene. Babi omoni Edingwe oyo baboka Edingwe na Bwenza wana, bapetit frère ya Fally Ipupa. Edingwe, motema ya mama na biso Megan. Nabosani te kopesa mbote babi epai ya salon, babi salon Sedu. Non mais moso tosisi awa, tokende omona, tokende bazaka na range oyo, babi salon Sedu, coiffure ya kitoko ya bafille. Oza na besoin basoigne yo kitoko na Bandalo wana, na Sundi kaka, direction ya wenze, Sedu aza wana. Nabosani te susu salon Serge. Ye aza mpe na suni tianga na katikati wana, coiffure ya mibali. Basedaka ngai ya reconnaissance mpo naza à l'aise. Nabosani te Junior Kalunda, Junior Kalunda, bambote na yo. Nabosani te ve na nga Dadi Mabibi, ve na nga Dadi Mabibi. Tolobaki ti oloba te, oyebi babi boss Daniel, mokonzi ya Tshombo, mokonzi ya Tshombo na Victoire. Songo somba Tshombo bien Victoire, Daniel aza na Daniel Business. Tshombo bien, tokende mer. Omoi bilo mosusu tolalaka te, bilo mosusu olali boye. Kujo la joie, défenseur ya Bandal, Kujo la joie, défenseur ya Bandal. Nabosani te pa babi maître Hervé Bongisa, maître aza maître makofi te, maître Hervé Bongisa, maître Hervé avocat, maître Hervé Bongisa ya avocat, mwana ya pasteur César Bongisa Mongindo. Na bosani te kopesa mbote lisusu epai ya Linda Love Fwadi na kati États-Unis 001. Nakomokenda nga na suka. Brifi la merveille, tanti Linda Losako, merci mpenza na basoutien na yo. Otike wingi zamba te. Nabosani te ve na ngai Blaise Mabanza, okotuna ngulu, okotuna ngulu. Blaise Mabanza Pomba leader, ça arrive, ngai bengango ça arrive. Yo oyebi okemano pa ping pong. Bambote ebele, Herve, tonto Herve Lesai. Nabosani te komo makasi, bolimisa mpenza nani. Séverine. Séverine, Séverine Kabeya, hein? Kayembe, Séverine Kayembe. Nabosani te bafana Séverine Kayembe, bafana mwana ya mama Aime, Emerance, mwana mama Emerance. Nabosani te kopesa mbote epai ya bato abotanga, papa René Zabudi, René Zabudi, mama José Sudila, babota ngai ya na biso ya liboso Ewing, Paulin Zabudi, ya na biso ya mibale akufa, mpasi makasi. Mais nakopesa mbote mpo osalaka mpe mpo na nga, okota hôpital mpe mpo na ngai. Babi Serge Tiekese Mbonda Zabudi, malgré na mabele, zwa libanga na yo kuna na place otikaka yo. Nakomoke na suka Irene Zabudi, Irene Zabudi, Dorine Zabudi, nga moko Ewingi Zabudi na mibwaki, Ewingi Zabudi. Napesi mbote epai ya Christian Golo, petit na nga, leki ya ba Jean René Golo. Nabosani te petit na nga Grâce ya Sapo. Bana na nga, bokata na banga te, esalaka nga bien. Akoa be ame énergie, aza na souffle ye mpena. Babi robo ndema komoni nani? Abedi Kitenge. Abedi Kitenge le mignon. Tala basa bandeko bazanga mibali, abalusaka caméra mpo tomonaka ye mpe abogar. Nabosani te, tokomoki toke na suka déjà. Nabosani te pa bana na ngai Daniel Zabudi, nanga bana misato. Nga abota nga bomba bana te. Nga mona lukaki yango elengi mpona mika ti ya mobali. Daniel Zabudi, Renette Zabudi, Daniel Zabudi, Renette Zabudi, Didier Zabudi, wana bana na nga. Nabosani te Dorika. Numéro na nga téléphone mpona baremarque na bino, mpona makambo na bino. Soki oyo alingaka nga mpe te, soki akofinga nayebi mpe te, soki akopesa nga courage ou bien akopesa nga baremarque, ekesala nga bien. Numéro na nga eza +243 89 55 79 163, +243 89 55 79 163. So okomeli nga na WhatsApp na numéro wana nde na opesa yo so privé, na opesa yo so privé. Tosololaka na Facebook na nga, obeti Ewing Zamba na Facebook, obeti Ewing Zamba. So omoni ba Ewing Zamba nyonso ebimi, ntina bademande place okokwela, place okokwela, tokweli eza te te te. Merci beaucoup Ewing, tokomi na suka ya masolo na biso. Ezalaki vraiment plaisir ya mokolo ya lelo. So omoni nga kitoko na bilili ya mokolo ya lelo, pesa merci na Abed Kitenge, le caméraman institutionnel. Pourquoi pas na mama Mino, azali pembeni na osimbe bien makasi. Mama? Kitoko Mino. Mama nani? Mino. Mino, mama Mino. Balobi la belle femme, balobi choco frappant, choco makambo. Bazwa idée ya kosala chocolat pa ya mama wana. Babi nde makambo. Bami na nga nyonso ya Facebook, bami na nga ya Facebook, groupe Facebook na nga mobimba, bami na nga oh, bami na nga nyonso, les amis de Wingi Zamba, bango nyonso, bambote na bino nyonso mpenza. Le lion M ya bana mombele oyo Ewingi Zamba aza kokamba, bambote na bino mpenza. Bami nyonso ya ngai mpenza, bambote ya Facebook, bambote na bino mpenza oyo balandi mpe direct wana. Merci beaucoup na Stella pour la confiance, grand prêtre, mère, mère des mères, donc. So ozelaka okita na Kin mpo tosentir bozalisami ya bomwasi ya bonzambe oboyi osali mokili. Non, pourquoi pas nasisa na libanga oyo papa Clément Sosongo depuis Londres. Topesi ba merci beaucoup. Ezalaki bongo plaisir ya kopartage na bino nzungu ya masolo ya mokolo ya lelo. Tokomi na suka na bino, tokutani bongo na mikolo ezali koya. Boss, boss, tokutani na mokolo oyo ekoya. Nzambe na ngai, naza koyebisa yo eloko moko. Omoni nga mokili, eh? Namonaka mokili kwa mokili mo mokili eza kaka mokili, mokili eza kaka mokili, mais mokili eza kaka mokili, mais mokili ezalaka mokili, mokili eza kaka mokili.